So biloko na Zenith. Tala, lewo ina fo ya so. Ayoki elenge ya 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 se bono makambo eyindi. Moto akobwaka koleka nga kozala te na baanimateur tout ya maison mère. Zela là il est où? Je suis là. Porte le macaro. Va va. Na ba roi David na ko surtout ye kuna ko bukende Paul. Eloko ozopesanga nde kanda yango wana. Ntango bango bafai na poto bazosala babulo. Aosala boulot ya misiki te, akoma kokende. Monsieur David, je suis là. Lata makaro na yo, otiki makaro pona nini? Atie makaro na ye. Kende na musala. Monsieur Seleyo, je suis là. Lata makaro na yo, kende osala musala na yo kuna. Monsieur Brigade, je suis là. Lata makaro na yo, kende osala musala ku kuna. Osala place moko botombolaka mabende, babengaka biso ba chapeautage so nini. Mpo nga na travaillaka. Et puis na mema libende fort na na souffle ya animation ya kosakana te. Merci. Brigade akobwaka boye. Papa na nga biloko oyo bazwi ka zenith bamemi nga boye babwaki nga lokola zenith na plein wana oyo lokwa dilipoka kosala ndeko na nga bongo motu nini olekanga na succès na zenith. Big boss le roi de la forêt, message na nga eza kaka ke scène wana oyo ya lasambo bafan tout ya wenge bazobenga baa na mposa bamona yango na zenith. Biloko na nga nabeta na lasamba eleki tous les biloko ya bato tout basala na wenge banda série ya baFerre Gola Jean Mardik Jean Mardik Jamaïque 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 kokotisaka bana mosusu na makambo oyo te. Jamaïque ndenge aza wana aza nano na problème fa azongela innocent na place na bango babandaki makambo na bango ya bavodacom ya si tu vois moi passer ok nanga kolala na kaka pa mapata na église ya libanda pa mama nakelala nanga pa azali mpe na kini. Akolamusanga mbangu lamuka kende kende kuna kende osala mosala no kuna okende zenith wana okende obetelanga bango. Avec notre artiste. Jésus de Nias. Ah! Bino nde lisolo ya Jésus de Nias. Maboko mpo na ye. Maboko. Eh, maboko mpo na ye. Soka ye yango moto aye kotombola okese. Kuna totavaya na monoko ti. So ye kaka. Yakenda make. Donc ye. Kolela na monoko. Ye asuka wana aye awa problème te. Malongo te kobima te kaka boye te. Ye asuka wana. Edom Samba aye awa problème te. Lera de presse des Amumba. Moto ya yambo. Ferre Gola aza bien, makambo nyonso bien. Ozwa kutu papier yango na yo kata Côté ngo pamba. musique. Oh. Aza bien mpe na mana okata ngo pamba ndeko nanga semaki. Défaut. Défaut aza bien. Conseil. Aza bien. Mpona boyi ntango na koloba awa makambo ya Ferre Gola tala ntina asimbi kutu papier yango héritier abimisa ye mbongo, abimisa ye makasa te, abimisa ye mbongo na ye acontribue mpona Bercy abima prison. Bato ebele basundula ngai, ozo comprendre nga ntina ntangaka nkombo ya Sheta, natanga yango kaka mpona mobali naza esprit sinon te pene kobanda otuna nga mpena oyo Sheta natie pena nayebi eti. Par rapport à nini? Ah, par rapport ndenge asundula nga na prison etunana mpo nazalaka na kesi na milongolaka nanu te. Tant problème eye kokweya baye kosala balete. Ezalaki na mosala te, ezalaki na yo badelire na yo. Yo. Naza na mouvement boko soutenir ngai ti nikisi mosu okouta mpe na mouvement ti. Oui. Réalité ozalaki nde envoûté. Papa, envoûté ya kosakana te. Eh. Aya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  po maître na ngai maître Richard Richacha Zamundele photo eza photo moko etie souci, etie souci maître Richard souci. Donc nazalaka na ye tout le temps, n'est-ce pas? Ah ouais? Eh. Biloko oyo ozomona te me bobetaka maboko moto mpenza. Oh. Napesa ta bise maître ya musique na biso ya Kisasa yeyo international Fally Ipupa aigle motema nana ketchup. Ah, oseli yo te tata mapasa ozelonge désiré oh brigade. Donc batie 4 animateurs aya ya mama dango aza meilleur animateur parmi les trois. Donc c'est que nga naza mpena après Bill nga mais ana Olympia du Paris. Eh! Tala sikoyo bino boyemba nona mpe nga na koyemba tala nde nayembisa mokili animateur nini asala makambo. L'ONG Avenir pour tous APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya Avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture ya nganda taba chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Frank Semai. WS Prod présent, la star originale. Extraordinaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Très chers amis fidèles internautes, bonjour et bienvenue sur Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stema et qui sont branchés à ce moment. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux et surtout euh, pour le soutien que vous apportez toujours à notre modeste personne. C'est votre émission Librement qui commence, qui va recevoir un artiste et un musicien talentueux qui a un grand parcours aussi dans la musique euh, congolaise, s'appelle China Rambo Motunalibanga, Motunaliboso. Aujourd'hui, il prépare aussi beaucoup de choses. Comprenez qu'il s'agit bien donc euh, de Bercy Moana qui est dans nos murs avec bien sûr quelques euh, musiciens de son orchestre. On va parler avec lui. On va revenir aussi dans le passé, on va fouiner un peu dans sa carrière, comme d'habitude. Librement, tozongaka zongaka zongaka mwa mingi mpona kolakisa baimage ndenge nini moto atambola tambola na carrière musicale na ye mais aussi parler de l'actualité donc là ça ne peut pas manquer il est avec moi ici China Rambo ouais c'était moi bonjour bonjour papa bienvenue hein. ouais merci merci beaucoup merci mm. namoni santé déjà saba na kotuna te santé tozobundabunda wana ngola nzambe mm. napesi na bato tu bakolanda biso na internet mambota trop mm-hmm. shinara mboyo buda musicien na bino ya mboka donc congolais ya makila kua ya kofonde te eza te oza no nderwa ozodembela kaka donc voilà quoi donc musicien na bino oyo ya mboka obundelaka bino remplacer ya Rafat d'Afrique mobimba donc c'est ça quoi et puis napesi mbote na maison divo maison production na ngai mhm. producteur na ngai Dio Kasongo international ordinateur livre ekosaka te donc euh, voilà merci mwana euh, nde nalobi toloba actualité tokomela mpe kozonga na mwa na mwa passé na avance là nayaki mwa chaleur yo ya moto pene ya kimia boye te mwa libanga ekosala biso bien mwa extrait kaka eloko mwa ya libanga ekenda biso likolo mbangu mbangu esala biso bien bon mikolo kutu toza déjà na bapréparation ya bamakambo mosusu ezoya donc mm. donc libanga eza musique erepasse ah. donc so naye na tv naye na ba afro seke naye sikoyo na makambo ya chiffon o baafro ebende eh, wana baafro ebende donc deux fois donc aso toyena na chiffon eh a toya na chiffon te lokwanga mona aza mpe awa monde nalati na yo na repasse eh. yo mpo oza na repasse mais sikoyo tala bango bana chiffon afro buda ah ouais bayebaki toza o bebe seluka mbari kwa kuti bamama toyembwaka nde mawo amamama o mama o simba ye ale bino bamama bino bamama mama mawo mawo amamama o mawo bonoki musique elengi ya buba ayebi kofuta mai te ayebi kofuta courant te kofuta ndako te ayebi kolia na kolala basombelaki bilamba esi yango alingaka kaka bamemaka ye na chevale ale cheval alemema buba alekitisa buba alebwaka buba elengi ya buba ayebi kofuta mai te eye eye ale toke balongwe ba mario bakomi babuba bum bravo wana bazobenga yango buba babuba eh, donc balongwa ba mario hmm. bakomi babuba bagigolo te eh, kasi te toboyi gigolo soki elongo ekomi siko buba donc afanda kaka boye na poto bafutelaka ye ndako basalelaka ye nyonso tout donc ye mpena ko Buba elengi ya buba ayebi kofuta mai te ayebi kofuta ndako te kofuta lopango te ayebi kofuta courant te aiwe yango alingaka kaka bamemaka ye na cheval yo ale cheval ale mema menda chou kitiselike mandala boloke bango ayayama o ma o mawa ya buba junior bongongo nyorepeye tonton kanda afro tobanda boye po bokoma tona bercy mwana ya moto malili malili te esala biso bercy. On va parler de toi, mais généralement, ntango outa la musique, est ce que ça va côté animation, bagénérique oyo ebimi bimi? Parce que yo soki ozozonga na chiffon, chiffon oyo otikaki avant koma na repassé, ndenge otali baorchestre ebetibeti awa, ça va baconvaincre? Ndeti nani na nani babimisi? Parce que nazomona kaka nde Fally Ipupa, Aigle Afro. Namona Aigle abwakaki moloko moko wana. Ça va, ça va, makambo ezokende bien. Héritier Wata babimisaki. Héritier Wata wana, nga nazalaki na kati wana, eza da eloko mosusu wana. Eza suka, ozalaki te? Nazalaki o biloko nanga eza na kati ya niage ni demo. Baluba eza wana, babiloko ebele eza wana, babombango bien, babiloko ebele eza wana natika. Générique oyo pena mi-ange mi-démon. Babimisaki nde mosusu. Donc biloko nga nabetaki, babombe retardé ezalaki wana, babimisaki te, mais atikaki bacri mosusu na kati ya bagénérique. So ozwi album, oyoki yango mobimba, oyoka biloko nango eza. Mais ndenge sikoyo oyo bana mai babimisi wana, oyo basali baclip ambulance mosusu, ça va? Bana faut bazwa ntango travaille. Afro, tokoki kondima eloko na loyenge te. Bazwa ntango travaille, bakokola. C'est ça, biso totravailla trop po tokoma na tape oyo place toza. Oyoki mpe lokolo lokolo? Lokolo ya lokolo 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 lokolo. Lokolo nani? Lokolo maestro. Dans Shomi. Ah, Shomi, nayoki ye, ça va. Ça va. Ça va. Shomi, Shomi, Shomi abundaka bien. Kasi te nalisa baanimateur. Shomi déjà azalaka na kati, si nakotisa ye parce que nga naza après Big Clinton, c'est Bercy. Ok. Donc bashomi classement yo mosala. Classement oyo tosalanga na Big Tolo, nga nasalanga moko. Bino tozala. Mama, mama. Bongo nzete. Shomi aza wana, boloke mpe aza wana na kati wana. Ozomona, moni sikoyo moko timi nazondima, nazotanga bato oyo baza na makambo. Ambulance rien. Ambulance te, ambulance faut travailler te, ambulance faut travailler. Enfin si te, ndeko na ngai, biso totravaille trop na mboka oyo. Ambulance atravaille mpe trop, mais na ndenge ya animation ezokende lele, baza na Donc mpona yo, Shomi likolo ambulance? Shomi aza likolo ambulance, oui. Mais nakosi te, ngai naza maître animation. Ntango nazoloba boye, yango ndi naoloba, naoloba nde makambo ya solo. Bongo Jamaïque? Oyo ekomama, esi ekomama, yango wana ezosalama mpo ekomama. Nzete. Buda. Nzete. Nzete, ça va. Nzete, ça va. Robino Mondilu, ça va. Wana mutu na ngai, afro. Yo ndimaka nde bato na toyo comprendre. Alors, merci mwana. Toyebi kingiri ngoto, esika makambo mpe evandaka. Faviela. Baanimation, makambo ebanda. Cité dédiée. Nano inspira yo na mosala oyo napesa mpe na motivation? Monseigneur. Monseigneur. Dangwe toujours. Dangwe, Dangwe papa na nga. À part Dangwe, nano kowa motive nga? Ve na biso Kaluji aza mpe mwana ngiringiri, Jean Tamisini ngiringiri. Mais sikoyo mutu mutu azalaka na, comment je peux dire, na idole na ye, tu vois? Donc c'est ça quoi, mutu mutu aza na mwa idole na ye oyo asepelaka na ye. Donc ngai nasepela na Bile, et puis na travailla na Bile, po Bile babanda kobeta na Dona Beja. Dona Beja, père na ngai moto banda koluese bango instrument. Tala degré. Donc c'est ça quoi. Source d'inspiration ya Bercy? Biloko tu oyo namonaka na mokili. Biloko tu? Tu oyo nazomona eza cri. Nde namoni baavocat awa, eza bacri, bitabi eza déjà, oyo eza des cris déjà, eza déjà bacri déjà, eza bacri ti ngai le roi de la forêt, big boss, autorité mpona le roi de la forêt. Autorité, le roi de la forêt, neti bolie te boye. Ah ouais, Bouddha, le roi de la forêt, ayebisa ngai ke naza Michael Jackson animation. Eza blague te. On a le roi de la forêt. Le roi de la forêt, moto oyo aleki bato tout na chaleur, ayebisa ngai soki oza na chaleur ya Michael Jackson, papa na ngai e ndeko na ngai. Pourquoi Bercy alaka mal répété? Bamonaka Bercy impoli, Bercy instable na carrière na ye, Bercy azalaka posé te. Pourquoi elobamaka ndenge wana? Bercy kuta akoma posé banda azwa Deyoka Songo. Akoma mpe calme, abundaka susu te na banzela, achangeant, parce que bave juna baconseiller ngai, balobi oza na talent. Eza kaka na bandoki mosusu bakobeta yoka banvutima moko, ozoyeba makambo ozosala te. Puis baplace oyo tolekaka wana mpe, ozalaki olongwa, ozalaki olongwa. Ntango otiki motu na eloko na étape moko boye, ndenge bien te, akosilika yo na motema. Tokolia, tokomela, kasi na mitema toyebani te. Ozomona, donc faut kozala mpena makasi na losambo, lokola prophète na ngai Moïse na Londres na Patra Mangasa. Faut losambo ezala makasi, mpo bamvutima wana mpe baleader wana oyo tobandaka kolongwalongwa elanda yo te. Blague te, Stemai. Makambo tosalaka, tosala yango na moi mpe ntina butu esalamaka. We oyo ekomama, esi ekomama, yango ezosalama. Ozalaki nde envoûté? Papa, envoûté ya kosakana te. Tozosala na makambo. Merci. Ozalaka pa monstre d'amour, esika peut-être omonaki no Bercy mwana ye makambo kitoko. À partir ya kuna jo bandaki na kozala na Brita Ndela? Pas monstre d'amour. Oyebi orchestre na biso ndenge ebandaka wana, eza likambo ya kobomba te. Orchestre ezalaki makasi, mais ekomaki na étape moko, orchestre ebetaki shit, ebetaki touché. Konga nabetaka mpe shit fort. Orchestre ebeti touché, bagesaki, babimi, bagabana, bajos, bakimi kimi kimi kimi. Ntango wana yo koya, nakuti mososo, tosangisi mayele, kabenga nzembo, asali makambo na ye, tomata. Donc kuna vraiment nasalaka bajete mpona ka obenga nzembo. Soki moto ameki mpona ka obenga nzembo, ah, wana soki okomona mpenaki na lakisi yo mpena nde babetaka, basimbaka mikata, babendi yo, babeti yo moko te. Donc wana mpena nasalaka bajete, parce que ye moto apesa ngai valeur oyo naza nango lelo. Bato bacomprendre ke Bercy moko arésistaka. Mais malgré tout nazalaka na maison mère déjà, totravaya na baguy Moller, baswekelese. Donc mais Wazekwa obenga nzembo akomisanga international. Bamisi ebele basala basuccès maintenant, babeta basala minene te, basala mythique na baparis wana. Donc tu vois, nga nabeta Olympia de Paris. C'est pas facile. Eza facile te. Bozobeta Olympia de Paris plein na kati, me bato baza ebele libanda, balingaka bakota. Seri makambo yango ebandaka, kasi biso moto okutana nango mpena ke basoda mpena bakendaka. Oui, basoda mpena bakendaka baguerre, baye ozo comprendre 2009. 2009. Ba 9 ouais, biloko mwa bongo. Livre ekosaka te, eninganaka, eza page moko. So otie a 9, so boleki boye 10. Donc tozaka wana afro, tosala makambo, topesa makambo na Paris papapa, na ningisa na buka. Le seul animateur azwa micro, atia boye na Paris, bato baoyemba, bato basala biloko wana, ezalaka bachanteur. Donc yango moni nalingaka place oyo nakoma déjà na garde yango. Mais pourquoi odécevoir ye? Nani wana? Monstre. Kabenga nzembo. Na nyonso asalela yo. Non, na décevoir kabenga nzembo te. Misama ya misu. Kasi eza lupemba te. Papa, olelisa papa. Ah, mwana nafandi mpe nazwi ka ndako afutelaki ei. Sikoyo naza na posa mwa nguba, kunene osombelaka nguba. Papa leli. Ah, mwana soki azalaki akoma, papa akoma na malueka mosika kuna. Donc nabimi na ndako, nake koluka pale na nga, c'est ça. Te, mais idée ya kolobaki okufi, obike biso tolela, toya ti awa na kotama poto awa, toya ebele, Bercy akufi. Na génération na biso, musicien nini akosigne pantake alobiki akufi? Oyebiki baobanga lobeso kutu, bayebisa longa kuna, ayaki na bacercueil. Papa Bimboma ayaki na bacercueil ya lobebe. Napesi yo mbote esika ozali, force à toi na makambo tu mpe eutaki olekela yo. Toyokaki mpeke le roi de la forêt apesaki force. Donc merci beaucoup na bureau mbimba ya maison mère. Donc idée wana nana piaki yango? Ovandi kaka, olala, olamuki? Nga naza mutu, nazalaka na baleyo mboma, nazalaka na batonton kanda, nazalaka na batatu. Olembaka déjà mouvement? Ya idéologie, non, nalemba mouvement te, nalemba mouvement te. En plus mouvement ezalaka na ezalaka série moko ya baconcert ya babonane, si je ne trompe pas, baconcert moko ya badécembre. Biso sikoyo ve azalaka na mikili se wana, ezalaki makambo asimba ye, kanga ye, benda ye, kokokokokokoko, ezalaki bongo. Donc ve sikoyo na mikili, biso tobeta ndule awa, tout l'orchestre baza na baleader na bango. Tocréa news na biso na Pichu Concorde, esimba mpe bato baya concert ebele, bamoni Bercy yango esala kano. Tobeta concert kolenga baorchestre tout wana, kutu moto akokosa wanga nango aza te, bango tout bayebi. Donc eza likambo ya kokosa te. Donc c'est ça quoi. Mais ti vi azwa décision wana ke en tout cas mwana pembeni nanga liso te, omona yango ida bientôt vie, il a fallu comprendre souci ozalaki nango ya kotombola mouvement. Bon, en fait ve ntango alobaki mwana pembeni na ngai te, apesaki ngai quelque temps moko boye ke nakutana na bato ya bureau, tosolola, to arrange. Mais natalaki mpe livre. Donc eza babiloko mosusu eza kaka ke quelque part le malheur est bon, ndenge Glodi alobaka. Donc ezalaka bongo, bamalheur mosusu eyaka na babon nango moko boye, ozomona. Donc c'est ça. Donc oyo eleka wana esi ekomama, yango wana esalami mpo ekomama. Donc c'est ça. Merci. Mona kisi na musique existaka? Kisi na musique existaka. Biso simba? Non, biso toza bana papa Simon Kimbangu. Mais nde noyebi kisi ezalaka, yo tosimba no te. Mais kisi ezalaka ko papa. Oyebi ndenge nini? Mais nano ko fo nayeba mpe kisi ezalaka na musique, bato mosusu mpe bazalaka na bakisi te bazalaka. Parce que kisi ezalaka ndeko na ngai. Omona ba générique mosusu totalaka na TV, ozomonaka baya babeti musique bien. Mais ya na makambo te. Ozomona? Musique na biso esengaka l'art, esengaka mpe na mwa tshabwala. Soki olingaka tshabwala, simba tshabwala wana, sala makambo, pesa makambo. Soki olingaka tshabwala te, kende concentre koma buda. Yo ozalaka bouddhiste? Nde nzela eza awa na awa. Soki oponi awa, okei. Soki oponi awa, okei. Nde nzela de lola na lifelo. Donc yo pona. Donc jamais eloko ya kitoko ekosala succès na musique sans pourtant eleka na nzela moko boye. Papa na ngai, moto nini yango oyo oya na TV andimaka asimbakisi? Akozala te, akozala te. Ata kutu ya edi yango. Ya edi andima. Ya edi ya chance, ya edi aza quartier ya mise. Comprend, aza quartier. Mais mise andima te. Mise nini ondima na TV? Kinga pande na be na moto na ngai akosaka te. Nga sikoyo moto na ngai, moto akonfirma ngai yango eza le roi de la forêt, ke na chaleur. Simba mpe na ndenge solo po émission mpe oza émission mo mpe koyede biso toyeba vrai face à Bercy. Oye osimba wana orchestre nini? Pas monstre kaka. Moto te. Ngai naza moto akimbangisa, papa na ngai. Ngai naza moto akimbangisa, bolingo, mibeko, misala yango tata atikela biso, tosalelelaka. Mare Val ayebi yango, Valentine na kati ya Londres. Biso tout toza bato akimbangisa, bana papa baza ebele, toza ebele monde entier, bana papa. Est-ce que comment mouvement mpena oye boye na mouvement okuti mpena keno awa barrière, eloko na moni eza mpena kuwa bameka Bercy, ekutani, okutani nango déjà? Te, bagwa esalama, babagarre esalama, surtout babagarre oyo nabunda na Wenge. Yango mona afandaka mpe nalobaka makambo fai nasala na le roi de la forêt. Nao nasali yango te, nao nasali yango te. Donc naotika temps na temps. Victor Bosoko ayebi temps na temps ndenge ba Eric Mandala, patron de patron, bazosala makambo na bango na patron Abed Achou Bagos. Tozoluka ndenge nini tozosala, parce que bato tout déjà balobi basombelanga babillet. Nakomi ata na 5 personnes. Abed Achou alobi akosombelanga billet, Eric Mandala alobi akosombelanga billet, Bosoko alobi akosomba billet, BBC Lukamba billet, Kumwa Papi Motema Mare Eve billet, Désiré Kiamsa alobi akosomba billet. Ozomona, balobi ke nakota na makambo ya Zénith ya le roi de la forêt. Ah d'accord, ah ouais, eloko nozela yango wana, nana kozela yango. Donc bato oza prêt. Mais ngai sikoyo eloko esalaki mpasi mpo nazalaki na Dar es Salaam. Na Dar es Salaam, retour na ngai, ntango nazongi awa, nayoki eke bandeko déjà bakotisaki bamikanda, bazosalasala déjà. Namonaki ndeti nazwi retard, mais naye komona nazwi nanga retard te. Ata nazwi retard, so nake kaka kolalela makwata kaka na église, nalali wana. Mama alobaki, nayebi so nakokɔta mama na liste wana. Donc napesi ma pasteur mbote esika azali, mama Boboto, mama ya bana ebele. Donc ye alembaka bato te. Donc lokola déjà bapatron abeki dashu balobi babillet na ngai ezali, Erik Mandala alobi nakozwa billet, donc babillet ekomi ebele. Nakosala effort ya kokutana na bureau badocteur Pichu Mozungu, nakutana na Seboyo. Baninga barépété déjà sokele. Nga ata nake répété, le roi de la forêt alatisaka nga masque. Nakobima na Zénith na buna na répété mpe te, me nayaka na masque, nayaka na kuzu kuna mbu papa. Biloko na ngai nabetali na lasamba eleki tous les biloko ya bato tu basala na Wenge banda série ya baFerre Gola. Makambo ozolokolo baproblème yango oyo. Papa, bo makambo okangisa bato ezalaka susu, makambo okangisa bato ezalaka susu te. Tokoma deya famille. Eloko yango olobaki, bamona yango impoli, naza yango impoli te. Nalobaka nde ve vérité. Ntangelanga musicien nini nasala test koleka ya ngai na Wenge, à part Ebwalotin? Ebwalotin balingi bayoka yo ngoka tolongoli Ebwalotin. Nayokeli kutu mawa na test na ye. Sikoyo zwa batest etutya, omonaka etombe mpe ke bamisien mosusu bazwaka bango bake na pale na pacho panda te. Ye toye na ye ndenge mouvement ezobanda, azala kaka. Mais biso tosala batest moko, la vie ou la mort, ke bato mpena baye na bamabanga na banzete, so bazwi Bercy te, bakobamba yango. Mais tala mokili ndenge esalama. Oyo bamaître ninja mpe ti obekisa aza na moto, eza moto te, eza travail na concentration. Mais qu'est-ce qui a fait que moto osala na animation, ntango toye na disque, on dirait moto yango elalaka? Kasi biloko nyonso tosacrifiaki yango déjà na test déjà, etekama mpe ekotisa mbongo ya kosakana te. Mais le roi de la forêt ntango mosusu azwami mbongo mingi te. Bato bazwa bambongo eza bandeko na bino oyo batimbelaka déjà ke bazwa biloko bapirata tesa tepo tepo même ti lelo tina zandu papa na ngai. Sikoyo musicien boye bocompare ngai na nani na mboka oyo na animation à part Bikington? Bazala desi te. Mbongo ekotaka déjà na répétition eleki kutu na oyo ya disque. Disque tozwaka na biso kaka bamieti mpe nsoki kuta kipa mbongo disque ete apesanga bambongo wana azwa ma campagne somba camion boye. Me bato balobaka oyo akabaka te mpe nso nakabelaka nga ngai bando kofutela nga pale na maison mère. Eza teke mpona flatter bango mpona kende poto ya Zénith, non. Deyoka Songo aza na force oyo akomema nga ata na Madagascar. Auditeur na ngai aza na force ya makasi ya kosakana te papa. Nzembo toyoleka ntina trace urbaine. Sikopa futela motu billet akende États-Unis, akende Canada, akende partout, eza facile. Mikolo nazoloba nde kaka bavérité, bavérité. Bapembe. Kasi yango wana ka obenga nzembo alobaka ti vérité ebebisaka elamba, mais ezalaka bien. Bien, oyebi, l'histoire reste. Eh ben oui. L'histoire reste. Tozwa l'histoire reste sikoyo nga na yo awa ndo totala awa eza makambo econcerne kaka mingimingi Bercy. Awa faut totya mpena chaleur kaka miti na émission. Bato baotala biso na bandako, il faut basepela. Chateau Nkolo kosunga biso mpo tozwa mpena rubrique oyo ya liboso nanu dans le cadre ya émission librement pour le plaisir de Merci Ko, la première dame de Lausanne qui nous regarde depuis la Suisse. Motema vi na biso kobelisha baparent ya Ridge Ongi Luwawa, un enfant pas comme les autres, mais aussi à Chico Sombele. Chico Sombele, moto oyo azosala makambo na ezomonana. Awa okomante nga na ya Diezola, moto moko vrai bien. Diezola mpena ye, ça va. Ah, totala baimage, totala awa oyesa so ezalaki wapi et tosolola biso kanda ezala. Si si. Mais un Olympia du Paris. Eh. Tala siko bino boyemba no napenga na koyemba. Tala nde nayembisa mokili. Animateur nini asala makambo? Sema oza makambo. Nazongi mbala moko jour ya concert oyo. Ozalaka na eta nini kobeta sala monene boye, public ezoyemba biloko nao? Bon, nazalaka na maîtrise parce que nga makambo nange eza makambo ya show. Nga mpena na showman. Donc soki omoni ngai, omoni façon na nga, soki otali kaka motu oyo keba. Même bashege soki baza kosenga mbongo, basengaka na respect, bayebi ke keba wana moswampa. Voilà, donc c'est oyo déjà nazalaki déjà na concentration, nayebaki na ye nde mpona yembisa mokili. Oka obenga nzembo azalaki soki ake mikili azoprépare ndule ntango akoya azoyebisa ngai ezala mayele, concentration, mokili ezozela yo po bazela na bango kese mais bazela mpe nga bamona Bexi musicien moko abimi dans le néant kaka bo abimi aye na baidéologie na ye ke azoyemba na animation. Basere bazolela. Nayebi so suka basere balela mabe. Alors, passage na Cultura et apporté là nini? Bon, na Cultura ya portela ngai ki Bercy ndenge naza boye, porta mpe na ki Bercy, ki Bercy pene porta na Cultura. Ah, Cultura. Ah, ouais, ouais. Cultura de façon na yo. Si wana nakobosana yango te, wana nakobosana yango te, wana so nabosani yango ekomi mabe. Ah, ouais. Très bien. Ah, sikoyo place makambo esilaki. Papa nanga, tala sikoyo nasiliaki ese asala mikili. Amonani awa. Nasiliaki ese. Ah, ya lobebe. Siko biloko oyo batya yango, siko biloko oyo bazwi ka Zénith, bamemi ngai boye, babwaki ngai lokola Zénith na plein wana oyo le roi de l'époque akosala. Ndeko nanga, bongo motu nini olekanga na succès na Zénith? Nazoloba makambo yango mpe na na raison. Soki tembe ata le roi de la forêt bamikendeli babeda shu baza bakofutelaka babiye mbango babimisi visa bango. Papa. Moto akobwaka koleka nga kozala te na baanimateur tout ya maison mère. Hein? Baoya défier kuna na ba roi David na ko surtout ye kuna ko bukende Paul. Aza kuna zo répéter hein. Arépéter na ye. Are bongo ah kasi makambo epesaka kanda ki musicien ya poto na ki musicien kini. Eloko ozopesaka nde kanda yango wana. Ntango bango bafai na poto bazosala babulo. Aosala boulot ya misiki te, akoma kokende Monsieur David, je suis là. Lata makaro na yo, otiki makaro pona nini? Atie makaro na ye. Kende na musala. Monsieur Seleyo, je suis là. Oh. Lata makaro na yo, kende osala musala na yo kuna. Monsieur Brigade, je suis là. Lata makaro na yo, kende osala musala ku kuna. Animateur sous nini? Monsieur Kerosène, je suis là. Lata makaro na yo, kende osala musala ku kuna. Animateur nini? Basili na poto yango baza baobomba balataka bango te na koluka bango nani oyo eyebanda koya bato ba je suis là tout brigade je suis là lata makaro na yo kende kosala mosala ku kuna te ye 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 makambo oyo azala mpo nango te ozomona donc banima te basili sikoyo yo ozosala mosala no kuna ntango ozonga ndako fa fatigue ntango kotravaille eza mama oui nabe oyo mama mama ya lifali aloba papa mama ye fatigue ya, ya travail eh. Ntango mosusu osala place moko botombolaka mabende babengaka biso bachapeaudage so nini ntango mosusu osalaka mpe babulo babulo babengaka so babulo le noir babulo ezalaka ntango mosusu mokolo entreprise wana aza na mikanda te boyaka kosala mosala yango na kuzu ndeko na ngai ah ozwa ntango osala mosala ozongi mama ye ntango mama oya bopemi ozwa ntango kosala boulot animation wapi oza na take ya kocreye te te eza te te eza te papa ndeko na ngai ah bango tu babongama. Ah. Aïe, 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 aïe. Biloko na Zenith. Tala, lelo ina fora ya zo. Ayoki elenge ya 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 c'est bon makambo eyindi. Ah papa chéri na Dar es Salaam. Moto amataka awa nganga na Kuku Pemba. Kuku Pemba. Eh Kuku Pemba ye wana ti. Akenda wapi? Aza chef coutumier. Bayaki 6. Bango bayaka kotala makambo ndenge kopesamela. Mais bazalaka pe part na ngai te. Ezala ba grimace te. Te. Yango nayebisaki yo ke makambo eza te. Soki olingi prai, prai. Soki olingi warga, warga. Yo moto ya prai, ndenge bakoko pema mataka. Kasi ngai naza moto ya prai te. Tala sikoyo image bien. Ozomona na mutu na ngai natie nini? Natie pigeon, eh pardon, natie pochette. Ah, pochette moko tina motu. Eh, pochette wana pe komoni okobenge pe pigeon blanc. Po aza pembe. Eh, bato oyo baza na bamisu mibale ya komona na bamisu misato baomona makambo oyo osalama awa. Eza ventile te. Ye ekosala nini? Ye bayaki 6 personnes bafandaki na se. Baza kaka bafan ya maison mère, ba chef coutumier bapesaka makambo komeka ti. Ah ouais. Pourquoi mataka na ntango na yo? Ah, bango bamata na ntango na nga parce que baya kocomprendre ke moto oyo tobandaki kozela yeyo Moïse oyo aye kosauve wenge na seben na ndenge mabe ti nga naza mwana le roi de la forêt naleka partout mais formation ya vitesse accélérée mbangu mbangu montel moto métro formation wana nazwa yango rapide pa le roi de la forêt ya ba seconde te tokofanda ne boye mpe ka conseil de mais soso bima elamba moko eza tokokanga boye président kaka na singlet kata singlet na kata combien de singlet koma ba ninja ya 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 solo ah balatisanga ba combien de masque kuku pemba mataki akomprendre ki napesa mwana chance kopesa wana kopesa nga akendaka kopesa nga moko akoswa donc wana eza kaka moko akoswa eza moko akoswa ya kopesa moko akoswa te ale le roi de la forêt mpe mbala moko aye atomboli mpe berson ayokeli ye mawa mais mingi balobaka ke na maison moko aporte eloko ya malonga te oyaka na loyenge embrayement ti suka nango mpo obimi oke na yo bango bato baporte eloko ya malonga baza wapi baza baanimateur tout baleka na wenge baza moselu eyaka babi alobi bakanga yo kajale mais nalobi te mpo na ngai demande na ngai le roi de la forêt. Bafani tout ya maison mère, pour le roi de la forêt, soki ozoloba na ye fo olongola lineti wana aza papa. Big boss, le roi de la forêt, message na ngai eza kaka ki scène wana oyo ya la sambo, bafani tout ya Wenge bazobenga baa na mposa bamona yango na Zenith. Donc soki moyen kozala vraiment, boss, nayebi force na yo, yo koloba mpe kilo beso bima mboka wana ozalaka boye mbangu ndenge apumbwe. Akolimwa kutu nde abimi place biso toza na le roi de la forêt, tofandi boye, lobeso abimi po abimi na toilette kuna, ye mbangu baya aya bato bacomprendre siko force wana oyo opesaka biso moto wana, chaleur wana. Papa, koya na loyenge, naya na loyenge lelo, naza na libanga na musique repassé. Lelo nazwa na générique ya chiffonnier, moto akomeka kozika na kobwaka elema ya nkamba na mabela nkamba. Oyebi ke Jamaïque eza ya ndeko na nga. Omoni bana oyo ozotangela nga ndeti nani, Mararik nani, tala kuna kombo na kokotanga te, Jean Mardik, Jean Mardik. Jamaïque. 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 Voilà, Jamaïque. Ndeko na nga, kokotisaka bana mosusu na makambo oyo te. Jamaïque ndenge aza wana, aza nano na problème, fa azongela Innocent. Oh. Azonga kuna place na bango, babandaki makambo na bango ya bavodacom ya "Si tu vois moi passer". Papa, animation eza makambo mosusu na société mai. Oh. Zela kaka ntango le roi de la forêt koloba siko bobesi, bobenga be ye sebondo besa ya kobanda mosala na ye mbala moko, todémarrer. Mpo nalingi kokende mpe na loyenge ti wana eza Wenge. Wenge keba na 12 55 45 18 50 500 000 1 5 000 12. Mais yo amona ndako babete 12 te. Yango nalobi, nakokende nanga kolala kaka pa mapata na église ya libanda, pa mama nakelala nanga pa. Azali mpe na Kini. Akolamusanga mbangu, lamuka, kende, kende kuna, kende osala mosala no kuna, okende Zénith wana, okende obetelanga bango ntina oloba be bafan na maison mère tout monde entier. Oyo le roi de la forêt alobi, monde entier gagagagaga kandondo bayebi. Bana na biso baromariki bakotravaille, temps ezali, bakotravaille, bakokola, bakolongwa nano na makambo ya Innoss'B, bakokola. Ozomona, ozomona teke ngai naye place ya makambo na bango wana na afro. Innocent aza na afro, afro Congo, ngai naye na afro ebende libende, ezali eloko basakanaka nango te. Mais Diego mpe naza kuna, Diego okipe te. Wapi? Wana mbiaka. Nani? Diego. Diego animateur? Non, zela nanu Diego, nazongisi nano na kati ya valise, nabombi na miso nsima, nazwi nano Innocent. Bazalaki na afro, ngai naye na afro, nabeti libanga pup, deyoka songo azwili, azwili nga Melisa ye pup, napesi Melisa makambo lokola Rebo na minso so bazotanga Rebo, bazomona Melisa, bazomona bana basi oyo bazobundela musique na biso ya baafro, ozomona. Donc nakomi déjà kobimisa bato neti lelo mpe naza na bango boye, Zamundele Bombo, Achuda Aris wana bazobenga ye Diable de Tasmania. So biso Diable de Tasmania kala mingi te bakoyiba na bango ngai. Nayebi, nayebi makambo na oloba, baoyibe mais so bayibi ye mpe mpasi bakokende abandoko kobeta te wana so makambo balide babando osala biso, ozomona. Donc eza makambo akosakana nango te. Baprince d'Angola akende si stade, abeti bapompage. Ye kuta keleli da komi tokelela na pompage dangola. Yo oza presse, oza nzunzu, biso tozela ku nanu yoka mbangu baloboko mbangu mbangu awelisi mbangu. Eza bitumba. Ngai kutu na travaillaka déjà bana kala ntina eza boye, nazotravaille, nazotravaille Wenge. En plus Wenge eza orchestre oyo epesa makambo monde entier. Biloko ya Wenge, ata mwana moke soki otuni ye, ozala nango na motu. Donc eza eloko moko koprépare kutu trop te, mais lokola bango bazozwa yango, eza bagara makasi. So le roi de la forêt lelo na Victor Bosoku basine mokanda, babeda chou, baerik Mandala basombeli nga babillet na nga, makambo na nga tout esili, nake na buki, nazongi. Buki, ozongi. Junior Matuli 10 000 amaji atie makambo na buki, nazongi. Très bien. Donc défi là aussi na balimation ya kala. Mpo bato mosusu mpe bakomema bango mpe boye, eminado eminado nado nado yebelado yebelado. Biso tokendaka po to toki, tosali mosala, ngonga na ngai ekoki, nazongi. Monstre d'amour Félix Wazekwa atika nga na Paris, nakenda ntina babelgique, nasomba bacamion na bajolie de Grâce na bamalu de Vendôme na Allemagne, toya nango Belgique, totya na mai, tozonga. Donc toolakisaki musicien. Donc makambo oyo balhéritier Watanabe la Pulga basalaka, ozomona yango biso tosala. Très bien, on va évoluer avec notre artiste. Jésus de Nias. Bino nde lisolo ya Jésus de Nias. Oza moto ya problème. Ah. Eh, maboko mpo na ye soki ye yango moto aye kotombola okese afro oh. osepeli elobeli yango te ah elekaka bien jour oyo elekaka bien ah outi wenge eh, ozongi awa hmm. te awa awa nauti mpaka obenga nzembo ah, awa nauti mpaka obenga nzembo hmm. na ye kotala vie na nga ngiringiri hmm. ah, ezalaka wapi oyeba so te oyo mai ya pembe Ah, mai ya pembe hein? Euh, mai ya pembe oyo na mai ya pembe ntango nayaki namekameka bakunzado nameka banikola nameka magauzi soki ça va malgré tout omonaki ndeni ntango omeki omonaki ndeni te namekaki namonaki ke ça va nicolas déjà ça va tourner bien mm. magauzi mpe ça va malgré tout na émission moko alekaki batuni bercy na gesak aponi gesak oyebi biloko mosusu tosalaka yango hmm. ozosala yango mais na motema no ozolela ah te bercy te ah, bercy azalaka nima te hmm. mais soki oponi kaka bercy ba na orchestre mbala moko kuna soki oye kaka kuna totavaya na monoko ti soki oye kaka yakenda makende donc ye ye asuka wana aye ana problème te afro donc maloba ebimi te maloba kutu ekobima te kaka boye te ye asuka wana edom samba aye awa na problème te dera de presse des amumba ah. donc timaka uza l'image esaki na émission wana journaliste ayala mpe azwi mpe ka image nde kaka ofandi kaka biyo tuni kamba moko je sais que makauzi je sais que na bercy mpo nini makauzi abi hein je sais que na bercy eh wana déjà anga na kufi eh nandimaka bercy te ah te ah elukelaka problème na orchestre je sais oyo bandoko alobi je sais mais, mais quand même, tout ça, réaliste, merci. Ah. Yona Gesac, quand même, par rapport à l'expérience, ba, ba, ba œuvre, na terrain maka oza na choix ya kosala quand même non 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 na minute oyo bokoyebisa nga na minute oyo bokoyebisa ngai ke messi na ve na ngai moko ya makila na ngai shabani ndonda na kozwa shabani ndonda wana osala sentiment sans blague wana osala sentiment na osala sentiment hmm? messi aza travailler azwi susu contrat sika na paris mm. amultiplie pentacle amultiplie makambo akomi buda soit loué sikoyo yo otya ye na jesa messi messi bessi messi ozomona mpasi naza te bakocomprendre afro Très bien. On va évoluer plutôt que de moi rapide. Eh! Ah, Olivier Siwa azali bonga makasi hein. Abeba. Ti azali mpe kaka bo. Ah, c'est oyo azalaki hein. Karine hein. Ah. ah. Koba, Koba ça va, Koba ça va. Hein? Ah. Oyebi ke kotala ba vidéo totali ah okaza suka et puis héritier watana. Mm. Est-ce que Bercy c'est un ingrat? Bercy c'est un ingrat te. Bercy vivre na boussole. Etuna ezokende so ebloke ah cli ebloke dans la minute ebloke pas de yoka songo eboti ba poussière ekangami kaka wana mosusu tolandi awa na orchestre oyo ntango okoti makambo olobaka mhm. na cri yango moko ezoloba mm. basundolaki ngai abwakisaki ngai héritier wata ye na mm. prison makambo tu wana mm. mais après ofute na moyen de singe non, parce que eloko azali kosalela yo osaleli yango te en fait makambo nyonso tu oyo ngai nazosala ti sikoyo la pulga kosa nosa moto na temba azo courant hmm. ouais héritier moto apesanga nzela nasala makambo sylvain bh aza témoin charlie rubengo aza témoin monde entier baza témoin baeric kasongo kutu baza témoin bajupe mulamba baza témoin bamaître chameau baza témoin bayebi makambo nazoloba nakokaki kolongwa mpe héritier na loyenge te tu vois mhm. héritier mm -hmm. Abimisa ye mbongo, abimisa ye makasa te. Abimisa ye mbongo na ye, acontribue mpo na Bercy, abima prison. Bato ebele basundola ngai. Ozo comprendre? Mm. Nga tina tanga kombo ya Sheta, na tanga yango ka pona mobali, naza esprit. Sinon te pena ko bando tuna nga pena oh Sheta bobi, na tio pena na yebi eti. Par rapport à nini? Ah, par rapport ndenge asundula nga na prison et tout nana. Pona nazalaka na kesi na milongola nga nanu te. Tant problème eko kweya, ba ko sala ba lettre. Mais ezangi musala te ko ezangi na yo ba délire. Non, mais naza na mouvement boko soutenir ngai ti. Niki simso ko uta pe na mouvement ti. Mmh. Oui. Mmh. Toko uta pe na mouvement Désiré Kamisa yebi makambo nazoloba. Moninga kala ya brigade. Mmh. Mmh. Basundola bakipa yo te. Basundola nga bakipa ngai te. Ve kwada kutu mwa enveloppe eyaki pa merveille na shikito. Yango balobaki falo kende kuna. Bayaka na enveloppe pene ya ve kwada. Na enveloppe bayele ve kwada tindelanga enveloppe na mona moko to bombe eza mwa chiffonné mombe. Nde ba babenda mo eloko. Babenda mo eloko pa shikito. Enveloppe ya. Eh. Nabenga pe nabenga bato ebele. Mingi ya kolobaka eza te mpo nakobima impoli. Nabenga bato ebele. Mais basololaka nde bamonaka basolola. Wata basupporta garant. Héritier Watanabe la purga moto na tembe. Allo la purga. Eh, na sisa wuti koloba te. Bercy kende prison. Ayaya. MB susu mutu na ngai moko. Mayebisi nga Bercy kende prison. Magistrat MB. Na ndima na kenda boloko. Oyo esalama esi nzambe akomaka yango yango mona azolobaka ke oyo ekomama esi ekomama justement est-ce que est-ce que ezosalama mpe ekomama oyo oyo héritier tozela na pa na yo Bercy opesa ye yango sincèrement na émission ouais napesa yango napesa la puluka tokenda bavoyage nabeta baconcert nasala makambo nasala bacri ya pamba cri ya pamba 110 ke bacri esali basuccès ale bombango bien yanguli bombango bien Lolot Malisho, eh, mama sese na Paris, biloko ya mokonzi, mama bombe, bombango bien. Biloko ya koka, nga na bombe, bombango bien. Ale bombango bien, Eric Furi bombango bien. Oh, oh, la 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 la. Nayoki kutu na souci. Oh. Tala ba niveau bakri na bwaka. Mais balongoli yango, bapesi ambulance abwaki. Mbala moko nakotisi motema Bill Clinton. Mais est-ce que tu Merci pas bwakaka bakri ya Bill, esali mpe succès. Donc c'est que nga naza mpena après Bill nga. Bino nyonso bokopotana kuna. Tu évolues, tu évolues parce que Eh Dangwe ye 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 na Jantamisi. Natanga ba kombo ti. Otangi Dangwe ti. Mpo nazomona bien te. Ah, oseli yo ti. Tata mapasa. Oza elongi désiré. Oh brigade. Donc batie 4 animateurs. Monseigneur Dangwe Blikington Pini en train qui soudé bango grrr. C'est le scram. Nous a désiré brigade. Jean Tamisine international. Pour yo le meilleur animateur, pour te mbango. Aïe aïe mama mama na regretté kutu po ali na tangi ba kombo. Oh. Meilleur animateur ndio atelemi boye. Eh. Bango 4. Bango 4. Moko. Moko. Afalo chata moko na ndambo. Meilleur animateur. Eza Bikington. Bikington aza meilleur animateur. Na 4 critère nini? Na 4 boso nalobi na pona penza na ndenge mabe te. Vie na nga Jean aza bon. Mais na ndenge animation koma okendelele na West Africa Jazzman Dango aza meilleur animateur parmi les trois donc nameli mbondo te nalobi makambo eza vérité. Nga aza le roi de la forêt. Tango le roi de la forêt azondima mutu. Ah, faut ndima ye. Très bien, on y va. Oh là là, oh là là, oh là là, t'es on a besoin de photo. Rapidement, on a besoin d'ango. Oyo, Bercy Mwana officiel, le 12 août 2019. Non, non, ouais, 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 ouais. Yo moto publier photo. Photo ya robo. Daichi. Azo représentera nini? Bon, na monde la musique congolaise et surtout na carrière à Bercy. Siko moto na na na, na regretta makasi. Fallait na sala nelo eza Arafat. OK, d'accord. Yango moyo na publier photo Arafat aza maître ya coupé décalé. Ndenge nga naza maître ya animation. Nano komi te bill na moto te abusi nde demo desi atikela nga atikela ona moto ye esala wana na makambo wana déjà ye aza su na makambo oyo takoya na tv te asalaka baliste banini banini ye aza su wana te aza lokola pape ah. soki olingi oloba ndenge azuka mai abwakeli yo point otieki teti alo besi ozomona nani oyo ngambo kuna ye wana na charge oyo natomboli oyo na danki nabwaki oyo na poubelle justement ye moko Daichi alobaka de son vivant mhm. que en tout cas musique congolaise inspira ye mingi si si ye on dirait personne mingi koleka bino baye bopesa ye euh, courage ya kosala musique ya apekse mingi ezotala mpe mbo mboka wana eza makambo ya kobomba te mm. apekisa mingi baproducteur baza ebele na mboka na bango biso a tozala na producteur te mm. apart deyoka songo moto azozwakazwaka bato azoproduire mm. bango azotindika biso epuis na bato bazotya bambongo na bango ange ozomona te kongo yango ekomi kaka toyembelaka deux personnes mm. so obouge ka moke boye abeda shwe nga na kokufe omoni mwana na nga nani petit fali swa ye abeda nju bolingo na yo tobalaka tubaka na motema cu omona moto bino fila ndinga moke boye erike mandale tokangami kaka na de kombo mpo na nini bato wana moto bandimi hmm. bapesaka bambongo na bango basalelaka bato na mwa moke hmm. batete ndai mpe bazocontribue hmm. epuis bapatron na ngai nani eric four mpe aza wana bazocontribue mais soki tolandeli ke na minute oyo congo bazoyembelaka banani etombe kaka bedachou etombe kaka eric mandala ozomona hmm. donc soki bato wana babakisami bakomi kaka 10 na mboka oyo naloko 10 soki bakomi kaka 5 omona bamisi ebele bakomata ah bamisi ebele bakomata bango bamata hmm. arafati amata parce que mboka na bango bazotya mbongo hmm. babos baza bazosangisa bambongo bazotya na baministre na bango babandi kolandela makambo bakafandi bazotya bambongo neti ngai nafandi boye ministre moko afandi kaka babengi nga kaka mbala moko buber sisa fo namoni makambo ezokende bien zwa mwa pake oyo osala makambo ah yaya na lelelo eh, ministre nini obengisa nga fo ezalaka eriki mandala fo ezalaka abedashu lupangu kutu nazwa mpo na nsima ya eriki mandala afro nazala na lupangu na lubumbashi te eh. mikanda nazwa papa na ngai ah, mikanda nazwa donc yo soki bakabelaka lupango na kisasa mm. nga bakabelaka lupango na lubumbashi toza ndenge moko te lupango na nga fo mata avion oke na avion ezala te lupango eza na kati ya cité du fleuve ya lubumbashi mais bato baza papa nada mpe juja natika lupango watanabe akosa nyonso moto na temba azongiselanga mikanda na ah pete nyonso tu ah mikanda ezongaki hmm. yango moni mpe tokende mpe na makambo yango bien très bien mpo mpe mikanda mpe ezo ezongaki eh, yaya mikanda tala na foto mona tyelo wana ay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 a po maître na ngai Maître Richard, Richacha, Zamundel. Photo eza photo moko etie souci. Souci makasi. Souci makasi. Ah to uta yesko komema libende, tozi mema libende. Toye oyo oyo Birmanie. Mm. Toye na Birmanie. Paya mposa. Bana ngiringoto bayebi ya mposa. Paya mposa. Mwa kozwa mwa mopepe nde ezalaka kaka. Donc molimo na ye ezala na kimia. Voilà quoi. esali mpasi maître recherche ah. bon eza mokili oyo elekaka wana deja eza ya nzambe donc souvenir nini soki ogarda ya makasi mpo na ye maître mbata maître mbata souvenir ya makasi na garda mpo na ye eza kaka ata mosusu nabimi ka awa ndenge bato bayo mbwilele nga mbama fo na raisonner donc nazalaka na ye tout le temps esprit ah ouais? eh, aza moto soki lobeso bachange cri kuna bachange bacri omona ya ye epa na ngai bukama liboko donc aza motu moko amotivaka ngai en fait nazo perdre kaka bato oyo bacontribuaka mingi na makambo na ngai miziki même chouchou de ngoto auta kokufa oyo tolelaki na ngiringiri en pleine confinement tolelaki chouchou de ngoto donc ezosala mpasi nini ezolanda bercy bon eloko ezolanda bercy te mais eza kaka selon etamboleli bafamille mpe quelque part toyebi te tu vois mm. donc euh, makambo oyo mingi makambo ya maître na ngai nalingaka kokota mpena mingi te parce que dossier esila na ndenge moko bien mm. mais motuka etikala na tribunal mm. fo kobimisa bambongo mpo kozwa motuka kosala yango oyo ndenge famille elingaki tosala donc nalingaka mingi kokota yango te mpo. Eza makambo oyo esalaka bato mitema deya mpasi, donc esala mpasi, ezokisa susu bapota wana, ekosala bien te. Donc nalingaka famille wana mingi, ata bango base comportaka na ndenge na bango, bakendelelaka oyo bafuta ngai. Mais kimi ekota lelo? Non, kimia, kimia ezali, papa Faci Beton, kimia eza. Moto aleki mibeko aza te na mokili. Donc soki moto asali mabe, bakokondane ye. Soki asali peine na ye, akobima. Donc mpona wana kutu mbala moko napesi mpe susu Daniel Masaro mbote esika azali, mbote ya mingi vraiment. Donc ekosimba. Et puis napesi mbote na maître Vander, aza kuna. Et puis napesi mbote na Gadi Mbalula. Donc soki na bandi opesa bambote na prison, nakosisa mpe prison. Bato baza wana, bato na nga, bato baza na prison wana, bazalaka calme. Mais jo asala photo, aza diable. Asala photo? A diable penako. Ondima te photo bobomba. Amata te, kasi makambo oyo yango lukaka makambo likolo ya makambo te, ndeko na ngai, pasi Kisasa. Ezalaki bamoment moko sombre ya carrière ya Bercy. Eza le plus mauvais souvenir ya carrière na yo? Ezalaki carrière bafungoli, bacumbuli libulu, baponeli au cimetière Kitambo ou bien Mbetieke ou bien Mitengi. Bakunda yo, bazwa sans croix oyo, bacroix oyo batiaka ya mabaya. Bazwi croix mabaya kaka, bakangi na singa, batie tu, esili mpe. Mais tant que naza motu moko boye, natangaka livre trop, yango esimba te. Papa Simoki Mbango asala 3 mois, asala 3 mois, 3 ans, asala 30 ans. 30 ans na prison. 30 ans na prison, voilà. So nabosani te, asala 30 ans na prison. Chiffre nini eza liboso? 3. 3. Bercy Mwana asala 3 mois et demi. Chiffre nini eza liboso? 3. Komba papa Simo eza si Simo. Kombo na nga mokristo ezalaka si Simo. Tozoleka na bilaka oyo papa atikaki toleka. Donc makambo eza bien fru. Très bien, merci beaucoup. Ah, doucement, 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 doucement. Je crois que omoni, voilà. Maboko, maboko, biloko oyo ozomona te, me bobetaka maboko. Moto mpenza, oh, napesa ta bisi. Moto oyo, moto amema miziki oyo tozobeta awa, Aigle, Aigle, moto amema miziki repasse oyo nga nabetaka. Ah, Aigle aye susu na bototine. Papa, tobengaka yango UPR. Lelo ozomona bato tu bakomi, tu vois, moi ezali yaya otema, bazokota kaka, baluka bakóma na international oyo Aigle amemela biso na Kini. Mais ezalaka kola ntango osalaka bo, osalaka mabe, hein? Nga mona oloba na nga vérité, nasala mabe, vérité yango wana nde kutu ezalaka bien. Blessé bandenge, bandeko mosusu. Te, koblesse bango te, epesa bango courage, baluka bakóma. Aigle moto atondisa makambo tu, maître ya musique na biso ya Kisasa yeyo, international Fally Ipupa, Aigle motema nana ketchup. Très bien. Baenveloppe mpe na kuzu mpe nazolekaka, nazozwaka. Alors awa? Awa place epesaki bato zuwa. Nabeta na baorchestre nyonso tout, nazwaki nano trophée oyo te. Yango moni nabwakalaka bango bamoka kotswa TKM na makambo basalaki ya makambo ya trophée oyo. Donc libanga ebima meilleur son de l'année. Donc eza ventile te. Ouais. Te, mais bravo pour ça, hein. Ah, bravo te. Libanga. Donc wana eza mpena komeka te. Meilleur son de l'année, esala bien, esala bien makasi, evalorisa ngai. Est-ce meilleur son de l'année wana, nazwi yango na nini? Nazwi yango na musique repassé. Ah, yango moni nakomi déjà meilleur. Natiki, natiki meilleur anana wana eza no meilleur. Naye na chiffonné mbango, natombola yango mpe su naye na chiffonné meilleur ebota, nakoma meilleur, meilleur. Bakoyoka yo. Bakoyo, bakoyoka. Voilà, rubrique ya liboso esili. Ah ouais. Sikoyo eloko bato bazocomprendre te, ozokangama kaka na Zénith ya le roi de la forêt. Papa na yo Monstre d'amour akobeta le 13 octobre, toujours na France. Ondo ozolobela yango te? Eza ya le roi de la forêt na ya kaobenga nzembo ya nani eza liboso? Ya le roi de la forêt. Tu vois, faut nasala nano promotion ya eloko ya le roi de la forêt. Ok. Ngai ata balobi ki ah Bexia, Bexia okende te. Moto akoloba Bexia akende te. Aza moto moko ta mosusu aza na problème ya motu. Moto oyo akolobaki ngai nakende te aza na problème ya motu. Le roi de la forêt akofanda na bato boye ayebisi bato tout mpenaki non na baanimateur oyo baza na bango na orchestre, baanimateur ya libanda. Mwana nini oyo tokoki kobenga ke aya kopesa makambo bato bakoloba ne vérité prise tobenga Bercy moto moko te akoloba ke prise Bercy te Bercy hmm. te moto nini akoloba ke Bercy te hmm. nazomona moto akoloba Bercy te aza te meme kuna ndako mama pasteur mpena akolobaki alleluya amen tobengisa Bercy aya na zenith wana okay. parce que bato bakoya na bango bakopesa makambo manimatere oyo akoya kobwaka koleka ngai akozala te mpo naza na babombe oyo ebombarda na paris batikala komona ngai te série oyo tobetaka tempo tempo soki kaka makambo ya bapoto ezalaka l'aise mais nabeta tous les sala poto wana na le roi de la forêt nazalaka na bakanda mabe mais so totie kanda mingi naoleka na kandakanda ekomi oshwe bakateli nga ntaba le mayo na lie On va prendre la deuxième rubrique rapidement avant bien sûr de clôturer avec l'artiste Bercy Mwana. Bercy Mwana, oh, ils ont un café. Mhm. Ndenge eza boye topona moko moko eh, soki ozwi komba Bercy to ya Glody Akina olobi qualité ya Glody défaut na ye epopesi ye conseil tosisi na biso te yo moko mpona yango te yo nde fozwa ngai aza rankini nakoki kozwa be nafungoli koma yuma moko te nyonso eza ya ozwa nyonso eza ya yo na ah. moko moko hmm. toke toke tokaneta olingo osusangaka eloko moko ah. te tokaneta nyonso ozwa nao bongo nano te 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 yo moko kaka ah. obebisa kila obebisa kila nabebisa kila obebisa kila me ngai nakozwa yo ofungoli eh, oyo nayebi oyo ozwisanga eloko moko boye ya sere non ya sere non te ah eza nani wa nzambe na nani ah nani papa etienga una nini omoni comment bon félix wazekwa monstre d'amour kaobenga nzembo hmm. ah qualité na qualité aka obenga nzembo eza likolo déjà hmm. ka obenga nzembo déjà eza likolo makambo nde nyonso to eza bien bon. défaut défaut des fois ka obenga nzembo ah, bon nga namona na ngango défaut te asilikaka trop ah, kanda ah, asilikaka trop sikoyo na comprendre mpe biso bato oyo da tosala basport hmm. moto akoloba nomo eloko mobe mpe yo moni ona ndenge mobe okoya mpe na mike ya koya asala biloko wana ah. eh, donc asilikaka trop mpo na nga kaka namonaka monstre asilikaka trop mais kosilika na ye trop wana hmm. ezalaka mpe bien mpo mosala ekende liboso conseil nini opesa ye ah nga namona namona conseil oyo naopesa pere te d'accord aza pere na ngai toumela mingi ebriki oyo ebriki yango eza matata na yo akoya na nani oyo te ah jeje vua ah Voilà ensemble. Le roi de la forêt. Le roi de la forêt. On a défaut. Ndenge oloba il faut simbaka. En principe rubrique ya bongo. Ah. Eh, ozobebisa. Eh, Nazobebisa. Ntango oloba mama mutu faut ozala naye na maboko na yo. Te le roi de la forêt kutu nakolia yango nakotya yango mpe kutu. Te maboko natya yango mpe kutu awa le roi de la forêt vraiment ye aza super. Wa bato balobi hmm, azoflate mpenza mpo na zenith. Le roi de la forêt aza bien. Oui. Donc, qualité, qualité. Ah. Musique, bon. qualité côté musique. Côté musique nde kutu aza somo parce que bato bana ebele bazosala makambo lelo mm. le roi de la forêt moto abimisa bango apesa bango bamakambo et puis euh, aforme bato ebele lelo bozomona malembe malembe ah. yango nakomolinga tokendaka kaka mbangu mbangu défaut kasi défaut eh kafe yango efe ezala te ya komela défaut défaut ozwa mosusu fo pesaka na oyo napesa na oyo eh, ah, défaut kasi tosisa bon mpona défaut ya le roi de la forêt vraiment défaut ah, so nalobi défaut te bato balomoni hmm. zenith besakomika oui oui défaut eza kaka 12 12 hein? Eh, 12 conseil opesa atika 12 non 12 mpe so batiki yango musique ebebi so conseil nini conseil eza kaka ke bon ah, eloko nde nazobanga mpona balewa de la forêt wana bango baza baebale hmm. nakoki kopesa ebale conseil te très bien. Eza mpe avis na yo. Eh, nakoki kopesa ebale conseil te. Eh, bato basala nzela oyo ngai nazoya koleka nakende opesa ye conseil. Ça c'est bien réfléchi. Donc nakopesa le roi de la forêt conseil te. Donc aza likolo likolo makasi ya kosakana te. Aforma bato ebele baza na mboka oyo. Simba. Eya okima na mopepe. Ah. Hein? Yo tanga kombo. Frère Gola le padre. Moto ya yambo. Frère Gola aza bien, makambo nyonso bien. Zwa kutu papier ngo na kata ngo pamba. Oh. Aza bien pe na mana okata ngo pamba ndeko nanga semai. Aza bien makambo nyonso bien, aza bien, aza world. Défaut. Défaut aza bien. Conseil. Aza bien. Pona boyi tango na koloba awa makambo afiki kola tala ntina asimbi kutu papier yango afali papier yango olekisa yango kutu pa chef d'orchestre te chef d'orchestre te yo nde te wana aza ye mpena aza bien aleka baniveau mpona boyi lobi ekoma o parquet aza bien conseil bien atindaka bacamarade ne mpe bakenda bapoto bapapi makende bautaki bafrance baye aza bien makambo na ye nyonso tu bien merci po tobona biso oh oyo ye moko ye moko nani mokonzi ya makambo nani buda merci mwana même exercice qualité ah ngani fo oluka ata moto mosala ba exercice na oyo yo moko bon nga naza merci toloba ya artiste nalaka bon ah bachera paris nga nalaka bon eh nga nalaka bien mais soki eloko nalingaka te défaut défaut na nga bon nga eloko nalingaka te kaka moto amonela nga parce que défaut ya bercy moto komonela yo moto nde ozomonela yo moko défaut ezalaka nini défaut na nga oyo ederangeaka bato défaut ederangeaka bato ka vérité nde nazoloba ba vérité ata bato mosusu baotala émission bato mosusu baperder bakobanda ofinga longwa kuna boyeboye osila yango kosila yango ezalaka ndenge fo moto akonda nde asili te ou bien moto alimwe ndeti biso bato lokola babexi boye baforce oyo toza nango na babieki ntono kosila na biso eza liwa et puis soki nakufi mpe baevre na ngai ekotika ebanda kolekaka ebanda kosalamaka bato bazosepela toujours ozomona donc mabe na ngai ngai moko nakoki koyeba yango te moto akoyeba yango ta mosusu bato nazalaka na conseil kasi omipesa conseil ngai moko namipesa conseil ya lokola nzete eza ekola nzete yango etengama nzete moko soki okoka kozonga tutwa fo motu nde azongisa ye merci donc yamba motu moko awa koma kombo na nga nakokoma zela okomona oyebisi ye mpena amela kafe oyo mpe akoloba ndima akoloba soki asisi natikeli ye un mois nga mpe na ye ti eza tiko yango eza tiko otali te eza makambo tiko otali moto na tembe uga ye makambo nyonso bien oh. fandelanga eloko mo wana mpo nalakisa soki héritier makambo nyonso ezalaka bien apres na koloba defo na nsima très bien on y va te fanda na deux temps fanda na deux temps ya doucement ouais papi masuta ale utile yo mboma na ngai junior ekufe desire jamise na nga wana sololaka bien alobaka bien ye apesaka bien abimisa mesi na prison ye asololaka bien ye asalaka bien bino bokanisi mosala nini mosala ya koyemba mosala ya koyemba ye na kozongisa kutu na kopo ya kafe na kobalula ye na komela ye wana asololaka bien alobaka bien ale boloke misi merci beaucoup te oyo mpena kafe oyo nde nakokende yango si ndako me namoni kafe aigle te afro wata asololaka bien alobaka bien defo na ye mpe ezalaki kaka ndeti bercy asilikaka pamba mais biso tosala sport tozalaka bongo asala mpe judo awa asala judo awa na ikaji basala na nini désiré na kosovo na kosovo na kosovo asala na kosovo wana na ba victor bosoku donc Très bien, nous sommes voilà. presque à la fin de cette émission. Avant de prendre un son, il y a Bercy Mona. Bercy Mona, émission librement ici. L'histoire reste. Et au moins, mon histoire, na yo ndenge tikala et ti et on bundela yo mbula na mbula. Mais nana ebandi sous troisième œil. Oyo eza troisième. Un jour olongola yango te, tika libela. Te, na olongola yango te, papa na. Déjà omona musicien moko atya liswa, rien, ata okende États-Unis, monde mobimba. Donc so balobi ka musicien nini atya lisu, ye ye wana nani? Buda Bercy Mwana, animateur de charme, force, animation ya Dragila. Eza awa. Donc ntango mosusu toyaka nga na Mbimbila moko, Bimbila moko bakenda kotiesa yango, namona ye azala kota bakauka wana, aza policier. Seka azwaki livre yango, atie lisu. Azwa lisu. Alors, mpo tosilisa na biso, avant tozwa so ya suka. Bon, mpona kosilisa, tozela nini? Baprojet eza nini? Na minute oyo, projet eza nanu ke baprojet minene ezali oyo tozosala. Baprojet minene ezali oyo Deyoka Songa atindelaki ngai, nakendaki Dar es Salaam kala mingi te. Babombo wana ekobima, wana eza basurprise, mais mikolo oyo kaka. Bon, ntango mosusu kutu nakenda oyemba na Jomo bino, akombo neti oyebi yango te, bato bakomonaka surprise. Eza basurprise po Congolais alingaka kaka akota ntina kati te. Bon, yo yebi te, moto mosusu akotuna na ndenge moko, bato mosusu bakolandela mpe, po bato baboyaki ntango nakokende kosala eloko yango, bayebaki mpe eloko nakokende kosala te. Bakasi yaka nakibeta tour, donc nakende na kaka tour, bakocomprendre yango ntango Deyoka Songa kopanza livre, abimisi babiloko oyo nauta kosala, tobandi kolarguer. Très bien. Mais na minute oyo, tozoprépare générique moko ezoya ya chiffonné, Likambo ya mabele wana, titre nango Likambo ya mabele ezoya. Donc bato, tout monde entier, bobengabenga déjà aire yango oyo. Po wana nabetaki ezalaki na mabanga te, mais Likambo ya mabele eza na mabanga, ekokota na kati badédicace. Banyonga bato mpe otika nango kuna, orécupérer bango. Kasi bato baniongo wana bamibengelela po ekomi eloko ya sika, tobandela zero. Niongo esele, niongo mpe koleka mpe te na leta. Kutu niongo bafuta yango malemi malemi. So balingi tokende nango na leta, tokende nango na leta na ndopesa ya poto système miki, 1 euro, 1 euro, 1 euro te, ekoka mpe 20 euro yango. Donc tokosala yango bongo. Donc babenga 081 91 111 01, 81 91 111 01. Babenga, tokutana, topesa makambo, topesa makambo na générique wana ya chiffonné. Avant nabimisela bango eloko nabeti na Chantamisine na Bill Clinton, monseigneur, nayebi so babombe eza. Félicitations. Ozomona te, Chanta molembe yaya na tire mpe koma na clip oyo nakota na eza tire ngai nake kaka bien, bango mpe baza babon. Ndeni okolobake makambo oyo osala sele oyo nasala ngo te, oyebike swaki bato. Non, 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 non. Par rapport à quoi? C'est le aza grand, nayebisa bango tout le temps, c'est le aza bon animateur, aza animateur ya kitoko et puis aza japonais. Mpo na nga kutu fa atikala nde na makambo ya bilamba ke alati Yohji na ye, alakisi biso Yohji, Yohji e Yohji ayoji e jina bongo union européen. Donc yango wana aza bon, mais sikoyo na qualité ya animation ndeti ngai akokopusana te, mpo ngai na travaillaka et puis namema libende fo na na souffle ya animation ya kosakana te. Bakota na bainstagram na ngai, Bercy Mon Officiel, bakocomprendre ke makambo nini oyo Bercy asalaka. Tu vois, naza grand animateur. C'est le aza bon, aza bien na baqualité na ye et puis azwa mpe doki, azokende ne mpe bien, asalaka mpe mosala ne kuna. Ya musique. C'est là, là, il est où? Je suis là, porte le macaro. Voilà, voilà. Aza na ye bon. 081 91 111 01, bobenga, bokota na générique ezobima mikolo, Likambo ya mabele esango ima. Toleka ngo nono. Mama, mama, eye bato bedashu, eye ashu toujours, eye Robino Mundibu ezoya. Mpona nini biso na bango toyokanaka te? Mpona nini likambo ya mabele esango? Bonoke musique na mabele oyo, moto azokawa, moto azoka te. Na mabele oyo, moto azokawa, moto azoka te. Na mabele oyo, moto azokawa, moto azoka te. Mama, mama, eye lokola bino baanimateur nazopekisa bino, bozoyoka te. Le roi de la forêt, bengelanga bango bayoka eloko oyo. Eloko eleki tika eza nini? Ozwi ntango bazopekisa, ozoyoka te. E baanimateur, toke. Eloko eleki tika eza nini? Yaya, ozwi. Mama, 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 eye elengi ya buba, ayebi kofuta mai te, ayebi kofuta ndako te, kofuta lopango te, ayebi kosomba fufu te, kosomba kwanga te, ayebi kolala balambelaka ye semule. Yango alingaka kaka bamemaka ye na cheval mbruya. Ale cheval, anemema buba. Tolia makelele tobomba bango batie pilipili tobomba abajubajuba bankodisaka manke likelele nyama moke baliaki na pilipili na mu na pilipili na mu ale betelanga solo wana abeda shwali ya likelele aleyaka ntolia tobomba bango batie pilipili bakotisi na mungwa bajubajuba bankodisaka manke Merci beaucoup. Brigade ya kokobwaka boye. Papa. Ale biso na bango toyokanaka te. Oh, mpona nini kikaba mabele ezangwema. Mama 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 mama. Biso na bango toyokanaka te. Yalora sokoko mpona nini kikaba mabele ezangwema. Mama toke na bango. Eh, oyo toyokaki bamizisie mibale basololaka te biso na bango toyokanaka te eza nani na nani likama madelesa wema ale toke bamama oyo toyokaki renaissance na imana basololaka te biso na bango toyokanaka te bonoke misi bamisie bazozongisa ndeti nano balie semulu te na mabele oyo moto acokawa moto acoka te merci beaucoup maboko maboko il s'appelle Bercy Moana China Rambo. Nous sommes presque à la fin de cette émission. Donc, merci à Ramon Ramazani et à Nancy Mandé depuis Boston. Merci beaucoup, nous sommes à la fin. Et ah ouais. Chico Sombele, la banque qui donne, on est ensemble. Bandeko tout, Bandeko à travers le monde. Monsieur le Président, Sperosol et Mazel Matota, grand merci pour tout. Na Alain Dinamolo, mon surprise agréable, Bogati na poche. Il y a maintenu Samba Conti. Alors, China Rambo, nous sommes presque à la fin de cette merci émission. Beaucoup, merci, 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 merci. Nabi que Moussa les Amakasi, après, ah, aux autres, si. boulot. Après, ah, toujours une répétition en coulisses, toujours ouais. répété na Faviela, na Cité dédiée, mm. Nazaroua, Zipekero, mm. Bombo Clark, toujours répété, toujours préparé, ba répétition na biso tozobanda tozobanda chaque chaque jeudi ouais. tobanda répété na espace ya papa papa Roger mm -hmm. je ne trompe pas papa Roger temple wana na Niangara wana no eza kaka na kati ya mabele bachama sunda bato tu balobi bercy banda nano na kati ya mabele mm -hmm. topelisa moto na mabele et puis tokobima tozo répété wana chaque jeudi toza wana na coin ya Niangara na Sayo ouais. na direction ya Maputo mm -hmm. koto Jean Tamisi na banda kofanda ah ouais. voilà donc kaka wana kaka la police eza wana staff eza wana temple papa Roger toujours répété wana donc euh, bato tout bayaka wana chaque jeudi mais dimanche tokobeta no match na sosa so match esili tokozala wana mpona milulu eza lokola toyei kofungola place yango tobwaka mwa bansamba ndenge ezalaka waka makambo edemare donc bato tout balingaka bercy mwana boyebi kaka nde nazalaka boyebi nde makambo yango ekendelaka donc monoko oyo ebetisa mpe nzoto fimbo donc oyo nyonso eleki awa eza kaka ndenge nalobeli ndenge makambo ezaleli boyebi mpe ke ngai nalobaka baverité baverité yango wana ebimisaka ngai impoli yango ebimisaka ngai teti yango ebimisaka ngai kaka nyonso donc fo nazala mpe kaka bongo mpo soki na change bokolukaka fati mosusu donc fo nazala kaka wana bato osi basila sila sila na bango basila nde nazotanga bakombo na bango ezopesa bango kutu force alali ne heure oyo awutaki boulot alali azwi makaro abwaki na mesa ntango ayoki émission mo batangi yo ah ouais super bazosepela makasi nazongisi bango na baactualité 081 91 111 01 81 91 111 01 tobengana tokota na générique ya ya chiffonné likama mabele très bien merci beaucoup bambote bon ngai napesaka bambote te naza buda ah. bambote na bato nyonso balingaka ngai bato tu bolingaka ngai bambote na bino donc ye nkombo na ye zamondele bombo chuda aris diable de tasmania hmm. bango bato bakosala générique ezobima mikolo epuis na nzembo moko nakotanga na komba komba mikolo nzembo wana te ekobima mikolo natangi kaka nzembo ya motu moko boye hmm. Merci. Merci, c'était là donc. Merci, moi, China Rambo. Merci beaucoup à vous tous. Bozwaki temps na bino moko kolanda biso à travers le monde. Soki bolingi artiste ba contact na yango napesi, tokota na ba réseaux sociaux na ye, Instagram, Facebook, et puis kovisiter banzembo na YouTube. Et je crois ekosala biso vrai bien. C'est un artiste à surveiller et à soutenir parce que azo continue kopesa biso makambo ya kitoko ndenge kaka ezalaka na musique congolaise. Merci à l'équipe technique, Chaton Kolo, l'artiste. Et puis artiste yango aza messi, hein. Alongwe sikoyo na Barça, ye na Paris. Ye na Paris. Donc na ye na chiffonné, boza na problème sérieux, likambo ya mabele. Toujours merci à Osé Ngalina et Maël Sadiki. Et puis nous a, on a, on a été assisté par Glody Akina, Désiré Kiams. Cultura, Cultura Agenda, Agenda Cultura. Voilà, ça l'émission vrai bien à cette. Merci à vous et à la Oh, pona nini? Biso na bango toyokanaka te. Agenda Cultura yo. Likambo ya mabele esangwema. Mama, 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 mama. Biso na bango toyokanaka te. Oh, pona nini? Likambo ya mabele esangwema. Carmen de Salou, miro na ngai. Sama lelo yo maître Kinja Sokawa. Moto azoka te. Malelo yo, moto azokawa. Moto azoka te. Oh, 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 la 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 la. Eh, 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 oh, ya. Ale Frank Semaye abimisi kafe yo mela. Yo, omela. Mama le le le. Yo. Yo mela. Okola kaka, okola. Au revoir. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Jonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala ba réservation, obengi na ba numéro oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass.